Ah kulele mbonga itate bakongomani na loba nini mbule betaka pe katanaka tokomi na suka ya mission ya ba missionnaire biso tozali bana tata biso tozali bana nepongo ekize nyonso yekokangama Rastafari ja ingezola ingeta mbote na bino banso bandeko balandi ya radio Lisanga télévision ba ebozuli bakoya kolanda biso kati na émission na biso 100% ja bongo kati na émission 100% ja lokola bomesana komona biso tozana Man Africa o azali mopanzi sango lokola ngai Man Muni mbote Man Africa mbote Man Muni mopanzi sango ya mikolo na mikolo yengezola ya solo esengo ezali komona kati na émission 100% ja esengo ezali mingi na émission 100% ja solo bandeko balandi émission 100% ja lelo ekiti kati na commune ya Njili bongo kati na commune ya Njili toke ko découvrir pe rasta moko oyo aza ya biso toko découvrir ensemble biso nyonso mais ya moto tozwa invité na biso toko senga na régie boti na biso na extrait ya type ya invité na biso tolanda ya Rastafari. Rastaman, je les suis bien sans transition. En toute situation, ma partition est sans évocation. Comme un brillant, ma vision est sans démission. Ainsi Rastaman, cette mission est une révélation. Rastafari. Rastaman à jamais. Comme un Kosia Congo et Rastaman à jamais. Aïe, je suis Rasta à jamais. Rastafari. Provocation, mon verbe relève d'une révolution. Les prisonniers love justice, ma thérapie pour les nations. Musique comme Cha-Cha, les messages Rasta et sans contradiction. Ainsi Rastaman, cette mission est une révélation. Et Cha Rastafari. Rastaman à jamais. Rastaman
Merci mingi na régie lokola touti kolanda extrait bongo awa toke siko kozwa invité na biso Man Size mbote papa. Yes I ja Rastafari c'est Man Size Nkosi naza reggae man. Ça fait depuis 2004 na beta reggae na vena Kinshasa donc na commune Njili. Ovandi na commune Njili na Kinshasa oza reggae man depuis 2004. Depuis 2004 si les autres allaient 2018 donc ça fait 4 ans. Non 14 ans. 14 ans. Oui yes ça. 14 ans. Et puis dans un orchestre ils ont les Kosi ya Congo. Donc bomoni na bomona ba image Mikolo Roya ba clip ba sika Mikolo Roya donc le Kosi ya Congo et Size Nkosi. Chalo Rastafari. Ya solo bandeko balandi ndenge tozali koyoka wana Man Size toyambi lelo tozala commune Njili donc 100% dia lelo eza na commune Njili. To ya boezala te ndenge ka kolobaka TVL lengi puna bokasi ya yeme l'honorable Roger Lumbala wachi tenga tokobosana kate siala umba donc makambo boepo ezala il faut ka Roger Lumbala wachi tenga azala soki te esimba te po lelo ndenge eza boye biso elengi TVL lengi komona suba rasta komona ba reggae men po musique oyo ya reggae lelo eza musique moko ekoma lelo na kata République démocratique du Congo eza lokola négligé surtout même na ba chaîne na télévision tokokosate na ba chaîne na télévision surtout tala lelo au moins na ba chaîne na télévision ba émission ezoleka ba musique ezoleka mais po mona ba reggae men eza mwa passe yango lelo na bokasi ya yeme Roger Lumbala wachi tenga toza na commune Njili pe tokutana na reggae men tozokoba kaka na kati ya masolo lokola azali reggae men azana orchestre lelo penda tokobeta masolo ya musique reggae Man Size oza sikoyo bola bona combien de disques banda obanda musala na yo ya reggae. Bon depuis na banda musala reggae na enregistré un disque moko na 2014. Maintenant nous venons de lancer un moté j'ai ba propre moyen ainsi que ba soutien ba ndeko mususu ba demaki ko soutenir ngai na orchestre nga ba taki ma beaucoup tout ça to enregistrer album moko eza na 9 titres au de bengi yango on the way to enregistrer déjà ça quelques clips to mega ça moi un clip mususu na télévision mais vraiment na parce que pour ça que promotion c'est nga soutien mo belé. Il y a des mécanismes qui mais jusqu'à présent, on peut lancer un peu ma capacité. Nous savons même pas concert à sortir officiel là, mais le clip, l'album est ali. Il y a quelques images des ali. Maintenant, on lancer un peu. Album du combo. On the way. Donc là ici, Nanzela, na balabala. Ils ont combien de titres? 9 titres. 9 titres na kati. C'est quoi album et bimi na muteto et bimi déjà. Officiellement de c'est à monter. Moi une chanson, deux chansons les gars, mais officiellement de l'ensemble là officiellement. Que celui conférence de presse, de celui concert et album de celui à monter. Yes sir. Sikoyo album wana tokoki kozela yango pona yo tokozela yango quand pour ndenge video mo ça c'est test émission c'est ça les déjà. Oui bon vous savez tout ça le tournage sous ici là il faut parce que ce tournage moko à partir de wana net pour lancer yango moko au moins sont 4 clips donc tu vois parce que moko ça 5 clips tout lancer moko on attend ndenge promotion malembe jusqu'à ce que et okanga batu nyonso bato audio sur yoka son malamu reggae o biso beta ngaka Kinshasa na kasa RDC ya solo Man Size maloba olobi ekamusinga mena Congo na Kinshasa ndenge za boye na Congo Kinshasa oyo ba reggae men on dirait bazalaka te mais tozoka moko mona osu na kata Njili boye est-ce que penza musique oyo bato balandaka ngo pe so ba reggae men bazalaka na Kinshasa c'est faux il y a plein de reggae men à Kinshasa vous avez dit ils ont les camodé il y a promotion nani aussi ba reggae men wana ya otobunda malembe à chaque coin moi je sangana vraiment muke pour na ça promotion ya regango ebima et puis nous naza pessimiste naza optimiste parce que naza side up donc la connaissance est élevée ya mango na sala pe ya bukini zaboy donc na bi que always dans sala et que simba donc on relancer yango ba yoka ba comprendre que il y a du reggae na kati ya Congo et puis un message au Sangsa Batra Congo message au Tambulisa Congo malamu bimba donc na kati ya album ya solo Man Size tozane sengo ete tokoyoka pe disque wana tango ekobima bongo man Afrika tozali na Man Size oyo azali reggae man toye komona na Njili esengeli tolobela mpona muziki ya reggae oyo Man Size abetaka bongo lilobeza nini mpona Man Size
Anton Domingue man boni malongo pesi ngai man tize na reggae na yo ti obeti déjà obeti basali nini na kati ya mboka Congo. Bon mingi naza na Kinshasa na beti mingi na Kinshasa mais nazoka opportunité ya kokende loin ya Kinshasa mais na frontière ya Bandundu beta na Bankana une fois mais lakini awa na beta basali wa mingi ya ba français beti na institut français donc bingi aller la Gombe na beti au moins 5 fois en 2012 na beta au moins 3 concerts. En 2015, on a fait 2 concerts. En 2017 aussi, on a fait un concert encore. Et puis, on a salle à Belge. On a Wallonie Bruxelles, il y a un loba. Donc, ça, la Wallonie Bruxelles, on a fait 5 concerts pour les Soukuna. En dehors, on a fait un théâtre, centre culturel Mozart, on a fait un terrain bandal. En 2012, on a fait la francophonie. On a fait dans la commune, je suis pas bête, moi j'ai moins belé, le robot ça n'a pas payé. Petit c'est quoi tu veux bête à caca? Man size, mais n'endengue aux bête à reggae, na kati ya Congo, na reggae au bête à na kati ya Afrique. Vous avez na ba contact na bande comme ça ba reggae man. Ok, na ba bête à reggae le là yo. Bon, contact na reggae man, bon c'est un peu difficile, mais nous avons toujours, bon na Côte d'Ivoire na ami moko. Spirou Fireman, il y a des reggae dans la Côte d'Ivoire. Spirou Fireman. Oui, c'est un reggae dans la Côte d'Ivoire avant en Abidjan. Il va avoir contact. Oui, il va avoir contact. Je vais aller de Sola Nabiso, de Gamamoué Zalaka. Dommage que ça, mon musique, quand on a Congo, dans la Congo, il y a dans la Côte d'Ivoire. Mais pourquoi tu as Biso en Afrique, Afrique, Kuba ngezate parce que bien on a et Katanate et quand si vous comprenez au coup t'en avez tant que tu peux bien ensemble donc le seul contact avec moi dans la et bande à des Césaï en Côte d'Ivoire. Yes. Mais man si et bongo ba oyo ya Congo ba rasta ya Congo oyo zana ba on a ba contact ko to moni beti awa yo lobi na biso ozana orchestre na o mo ba rasta et to moni pe ba rasta mo si totali bon na internet que qui te bon message na Goma beti ko mo na mayaya vous appelez à contact na bango. Bon, na est comme na sur la mingi, sur la naïve déjà une fois, mais pas vraiment trop, parce que tout le monde s'approche ensemble. Bon, voilà maya peut-être naïve na obienté, na zo gagner comment de l'eau, mais voilà Doubé. Un rassemblement avec à Doubé. Oui, peut soit ça là, il peut soit kanga ba ko ça va succès côté kuna Doubé. C'est bien une fois, 2 fois, on a fait un projet ensemble, mais sinon nous réalisons que comment est-ce qu'on peut ensemble réaliser un rêve de tous ensemble. Dis-moi, tout le monde a pour nous banda ba ko alibanda. So il y a même les réseaux sociaux ça va tuer bana moi mingi. Donc mais on se monde ba ba. Dès que tu as dans ba moté na dit oh yé on na yebi, peut-être na sima na yebi na ko ba bisu. Mais à part ndenge ozolo bana biso wana ndenge ozolo bana biso na makambo yebi ba wana muso yebite. Les appels na ba reggae au bazana kata Kinshasa. Oyo pe oyebi baza pe fort lokola yo. Oui, bah c'est ça belé. Na yebi belé. Ça l'a dit Kimbangu. Lui c'est mon ami, mon frère, il est chaque jour. Nous avons moi na Congo, il y a na Kisenso, nous avons Mani Mamona, nous avons Nanjili Awa, nous avons Zoro Babel, Bakoko Mboka, Bazé Belé, nous avons Kassim La Phrase, nous avons Isongo, Spix, donc vous avez Belé. Mais n'andenge basé belé wana mais na ba festival et ça la marquement festival à Badja bato wana nyonso pe bazala invité pour ça la festival. Bon, il y a un problème là de vraiment le festival il y a reggae na Congo mais on avait essayé de faire une soirée reggae, une première de la génération de parce qu'il y a aussi une génération qui est passée. Le reggae man ba li bosso na biso to ko bossa na bango en tout cas matondo mingi na musaba salaki beti banani man Peter Kimbangu mutuka muta ya mingi to ko bossa na bango te oui Peter Kimbangu mutuka to ko bossa na bango te biso nouvelle génération to ya reggae biso ba jeune to zaki na vision ya kosala festival mais to banana na soirée reggae qui a été organisée par un ami, un frère Rasta Kassim La Phrase. En collaboration
Alde la Bombay, qui en décembre année 2017, tout ça qui a ce que vision d'habitude ça, tout ça ce que festival à reggae ensemble, ça festival à reggae chaque année pour leur sa promotion, il y a reggae man, et un message de Rasta dans le Congo et l'Afrique mobile. En tout cas, Maton Domingue man ici à l'ambiance na boké bignon sort na maema sur le bipo na reggae ya Congo. Natiki maloba pa man moni ameka kolobela makambo ya reggae. Ya solo bandeko balandi ya radio Lisanga télévision ndenge kaka tolobaka TV elengi. En tout cas émission oyo tango ozolanda ngo foi baki ozolanda émission ya batu oyo mito esalaka parce que lelo barasta ndenge kaka mais tozali parce que tokobundela race eza racine race eza loposo do tokobundela ngo tina suka yango po tozala sengo bo ezali Roger Lumbala Wachitenga le PDG yemba osala ke émission ezala kitoko boye tokobosa na pété bana ki kwanza bozebele zoko baka kati na émission na biso bongo man 6 tozana yo na plateau na biso ba disque oyo sali o swaki likani o swaki mbongo wapi yo moko to producteur mutu abimisa ki misolo ko osala disque wa la invité sur na Congo producteur bazalaka na mona bango te na boya producteur na Congo bazate bon tout ndaka même ba oyo ba producteur ba zalaka ba collaboration moko juste parce que production vraiment ils ont ba makambe belé kozwa kosala disque na Kinshasa kama ozana mutute na sima na yo comme un producteur na passe mais alobaki on déjà les bandeli ezalaki likanisi na ngai pe baninga bandeko nyonso oyo balinga musique o mantisa beta aussi c'est encore ça beta mais likanisi ko zala yo mais studio e ko zala likanisi te faut tani so oui mais sur les aki mais la bi yango avec ya autoproduction ngai na bandeko mususu balinga mantisa bataki mbongo to sangisaki makanisi na mbongo nyonso na ba moyen nyonso on a ko organiser yango et puis ba clip to sala ki on besoin makanisi ya mantisa na bandeko mususu pe balinga mantisa batia matériel na c'est un matériel bah tout ça image la frame moko ya bien il y a une image et salama donc ezala ka bitumba ya biso moko to link tout ça la promotion non parce que reggae on dirait de ça ngokate mais c'est une musique ko ba la plus makanisa na sens malamu pour la basalité nyonso eza la penser à batu otia parce que la musique moko et peut ça la batu espoir même à vivre tu comprends espoir même à vivre il y a la pensée négative parce que tout le monde a pour la justice ezala pour la kiné ezala pour la égalité de chance égalité de droits donc le cadre de l'humanité tout entière il y a un groupe qui se met à reggae donc comme Bob Marley Lucky Dube Alpha Blondy ainsi ba grand nyonso autre histoire ko na kati ya album wana ba thème nini utilisé na kati tous ça la revendication tuna éliminer pourquoi éliminer des gens pour rester pour gagner pourquoi éliminer pourquoi cause la injuste mais tout le monde pas tout nous sommes dans nzela pour boyoka bakambu biso toujours sabine on the way donc naza na nzela ngai na bandeko na nga ba mission na nga toza na nzela pour na yesa bango ke boyoka mo toujours le banabino o bosala soki eza malamu continuer oza mabe otika parce que mokili esenga toza juste to vivre vraiment ndenge nzambe tata ye moko akelaki mokili na ndenge ezalaki na bandeli na kimia nyonso na boboto nyonso na bolingo nyonso na esengo nyonso tia Rastafari ya solo bandeko balandi tozali siko koyoka mansi toyoka nzembo nini po futo yoka pe nzembo oyo moko oyo ya eza na kati ya disque na yo comme ça toyoka nzembo nini bon tozoyoka Sodoma en tout cas bandeko balandi toyoka Sodoma sana
muno kokeza mula ekubamala Sodoma et à toi Sodoma Yamanse oh Baikisa politiketo Monti à toi Sodoma Sodoma Vai que sapo mojeto Sodoma Sodoma Vai que sanzaya Vai que sa Afrika yambe babuti a toi Sodoma Sodoma Ethiopia, Africa Yambemba, Centrafrica, Mali, Sudani, Côte d'Ivoire, Zimbabwe, oh, Yenapa, to Ate, Vita, Nakuana, Sisi Wote, to Changale, Tuena, Makedo, Otia, Tua Bilungi, Ethiopia, Congo, Yeto, Goma, Rochoro, Uvira, Bunagana, Kinshasa Enough to achieve Vitana Kuwana Sisi wote to Chamane to Wena Mape Pelo Oh Baikesa Politika Como Mutia Tua Solo Sodoma Sodoma Vai que sa Sodoma Sodoma Fireman Matondo bandeko bandi wana to uti koyoka Sodoma bien signé man ize nzembo wana elobini na kati bon bitumba milelo banzala orgueil nyonso wana esalaki ya mokili ezika lokola na histoire totanga bible Sodoma na yango esenga na biso toboka makambo wana nyonso tocultive bolingo na bosangani nyonso eza na résumé kaka wana Sodoma donc elobi bolingo na suka na biso tosangana na bolingo moko donc après bitumba oswana bakoyokana te nyonso eza importance donc bamabe nyonso koboya tobengaka Sodoma na suka yango yango sisi oyo tuchangane tu na mapendo biso nyonso tosanga bolingo moko siko nzembo ngana oyebike bamusicien banzembo mpe basombaka oui bon wana osombaki pana mais un artiste il est tout un artiste peut être auteur, compositeur, interprète, arrangeur, lui-même tout, producteur. Il y a aussi des artistes qui peuvent aussi être compositeurs, mais arrangeurs, tu sais. À vous avez interprète sa femme. Mais sauf que pour ce premier temps, nous avons un composeur. Oh, donc Sodoma on est là. So côté de l'album Bimbana, il y a la chanson Moko, on a ça la compona. Na bakisa kinde maloba na chanson moko. On a bakisa maloba. Mais chanson moko des arbres to bandaki on a bakisa ka maloba. Ya suka.
Et bien ça les gars, ça commis à Nzembo, on a dit mélodie tout la maxime des phrases, la phrase on a sous après et que ça Nzembo. Donc sur Nathalie Ben album na yo wana, banzemo tu wana, yo mo to komika kate, so ba to ba festi. Les ala moko asuka né, le but moko asuka, tu as commencé avec texte sans mélodie, moi j'ai fait la mélodie. Et puis j'ai encore ajouté quelques phrases pour na et puis ça Nzembo za mofi. Ya solo bande ko balani to sako ko bakaka na man 6 na kati ya commune njili bana njili lelo 100% ja ekiti na mabe na bino c'est que donc njili mobimba to za ne sengo to ya ba émission auto ya ba artiste to soutenir pour ba œuvre boye en tout cas ezebele mais to so bomba yango to ko senga ko soutenir toujours man 6 bongo mopanzi sango man Africa man 6 auto uti ko Sodoma yo oyo kindenge ni pa man 6 so na man 6 matondo mingi man buni na ki Sodoma ya man 6 mais man 6 bitune ezali boye na album oyo beti wana ya Sodoma eza combien de chansons? Le gars qui a 9 titres. 9 chansons. Mais est-ce que 9 chansons on a ba combo na moto ko ebate? Bon, On the Way. On the Way. Sodoma. Rumba Reggae. Quoi encore? Appel à la paix. Ça a Drapeau blanc. Ça a Wolf, c'est l'anglais. Rastaman à jamais. Ni soit Bossani. Après 50 ans. Après 50 ans. 8. C'est 8. Avoir éliminé. 9. En tout cas, matondo mingi, c'est mon mingi. Na koyo sa biso album na onyo so wana ba kombo na yango. Mais man 6. Mais na ndenge sikoyo musique na ya reggae. Na ndenge mikolo yo toyebi ke non eza ba journée ba vacances, ba journée ba congé. Mais vous proposez ndenge nini na orchestre na yo. Vous en avez l'été à Bobeta. Bon, une vacances il faut te bêta. Il y a un mot, en négociation na. Je crois dans Angeli, dans ce précédent dans Angeli, dans la négociation na kermesse na commune de Angeli, kermesse à Victoire, na quartier 7. Vous êtes juste le terrain, vous avez un terrain à Echo, Mambenga. Donc juste une école il y a Itingili, terrain parce que kermesse me font ami voilà. Dans la négociation na kuna ne basole et solo lama to beta to zona to beta ko se pesa ba na Angeli. Pe libana lisusu donc ça m'a cassé pe na que sur négocier nous avons manager tout un producteur et c'est na biso moko nde ko luka ko bet ko négocier ko beta oui ko beta déjà la place à minene ko beta kuna eza na ngo kamba sikate kamba ya munene parce que les passé de beta déjà la kermesse kamba vacances mais on peut devenir année OEP des fonds un peu boy to beta play tout se fait ça peut la mélomane fanatique ignorent ce que ça malade peut ça fait c'est roaming pour que musique reggae encore dans la belle Kinshasa. En tout cas et c'est nommé ni man 6 na ma so lobby pour na musique na yo na ba concert où ils allaient na vacances au lobby na biso beta na Njili. Donc cela veut dire Njili lelo ils allaient tomber dans concert ya man 6. Et ça, dans le bien, on a ça dans la négociation. Si tout va bien, mais le hasard, on a dit, en tout cas, on a bêta. Il faut bêta. On a bêta. En tout cas, mais ceux qui, déjà, ceux qui te connaissent déjà, on a pas besoin de déjà les lots, la date. Mais, tous à vigiler, on va dérouter le matin. Tu vois, moi, si ça va être pour les gens. On va bien 100% boya pour couvrir l'événement, pour témoin événement. Bon, man 6 quand la population oyo ke na bazotala na TV na ministre oyo biso basengelaka na biso babetela bango musique ni baleto misato mais yo beteli biso musique moko oko betela biso musique oyo ya révolution te ata musique moko ya justice oyo ya baja. Mais c'est quoi la justice? Ici c'est ça aux armes. Pour ça les gens na ko finga batu pour être juste devant les gens soit na ramener batu na conscience tranquille. Pour la biso to ça c'est comme encore parce qu'il y a na reggae ça ba polémique man c'est na moni bo comprendre tête bo senga ya ba téléspectateurs na plus ali au bete tout nzembo moko na kati ya disque na yo la kati ya disque na yo tout ça to ka nzembo moko sima ko yo ka nzembo wana to ko linga poto moni ko na bandeko to ko linga to zo ko moi maloba mke pa bandeko bongo to ko ba ka ka biso na biso to ko yo ka nzembo ni
tout cas rumba reggae. Rumba reggae. Parce que ça un peu musique ya biso moko. Et dobini na. Rumba reggae ça ka rumba reggae. Dobina tozoyoka ezelo banini. Non, toujours sangisi reggae na rumba. Tu peux savoir comment rumba reggae. Na ko reconnaître peu ba papa na biso ba musique rumba na bandi. Ça papa Wendo, papa Kabasele, Valuambo, notre poète Lutumba Simaro. Papa azana no lelo monument vivant. PC Mbote. Vota Boulaigne soit na Lyon. Na docteur Nico. Oui. Tala kaka, basa ibele. Toi na tout ce qu'on a casa nzembo ko mato bimati. Toi parce que la première guitare c'est le combo. Même les Américains va reconnaître ça. Le docteur Nico na casa ko. Donc voilà, tout à rumba reggae. Rumba reggae banakin Turanda Mansizi. Yes. Bana ya Africa totelema tobina rumba reggae. Bana ya Congo totelema tondingana tobina rumba reggae. Rumba reggae cha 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 ya bana Africa oyo ya Congo. Rumba reggae cha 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 ya bana Africa oyo ya Congo. Biso tobeti rumba reggae. Aya ole. Muchacha tubakila kimpwaza. Aya ule. Rumba reggae, dobina rumba reggae, rumba reggae, rumba reggae, rumba reggae, rumba reggae, rumba reggae. Rumba reggae, rumba reggae, rumba reggae. Wendo Kabasele, Tabulei Franco, rumba reggae. Lutumba Boane, Madilu Joktere Nico, rumba reggae. En tout cas, Manize wana rumba reggae. Rumba reggae. En tout cas, nazomona ke musala eza kitoko mais man ici c'est pour nini te bozali kozola producteur pour na musala eza kitoko. Bon, lelo boza kosala promotion musala bino malamu te. On a un problème, il y a un problème à moyen, mais bon, les moyens ont toujours été là. Les moyens Zakaka, tout ça est fort. En tout cas, cette fois-ci, tout ça est fort. Si va décembre, ça va la promotion à l'âme de Makassi pour payer place à reggae et jouer la carte de musique congolaise. Parce qu'il n'y a aucune musique qui est au-dessus de notre musique. Toutes les musiques sont des musiques. Et ça la couleur nuit. Toute musique est musique. Donc même reggae est la musique. D'ailleurs, vous devez musique, il y a éveil à conscience à battre. Donc, tout pas mal à sauter. C'est pour ça déjà, nous avons déjà on a pour les Makambo Simba, Simba, on a biso on a pour ça déjà RLTV. Donc bien. C'est mon mingi. En tout cas, Mansize ngonga ezali kokende talaka o ezali télévision. Namoni ozana bande ko Simba na yo ceux qui ba koki ko se présenter na liboso ya balandi nyonso ya émission 100% ja et toyeba bango toko banda kuna na clavieriste. Clavieriste ko pesa biso kombo na yo. OK, ngai kombo na ngai Gloria Mabela na sente ba binga na komba Doxa Piano. Donc Doxa Piano biso bato simbi penza reggae na kata Kinshasa awa donc Mansize maître na ngai en tout cas ça fait déjà 8 ans qu'il nazara naye donc à ses côtés na ko na mabele makasi donc aza penza maître za école mobimba il m'a formé na musala oyo. OK donc l'équipe ya maman on s'est présenté liboso ya balandi ya radio Kisanga télévision ba kombo nani. Merci. Na kombo na ngai Merveille Kibakwa. Naza chanteuse dans l'orchestre Kosia Congo. Naza déjà 8 ans dans l'orchestre oyo. Na imbara deuxième fois. Nga kombo na ngai Kennedy Nzungu.
na orchestre babenganga Big Bass. Nasali déjà 14 ans na move nazali banda na bandeli ti toko malelo tozo travailler kaka nayebi ke aussi mbakala te bosepela boka baswa bien wana touti kolanda balanga nzembo baezali koakompanye Man Cizé na mosala kitoko oyo touti kolanda bongo Man Cizé bato ebele boye nsima na yo ozomona te yo olesaka bango ndeni po quand même baza mikolo ofu balia bazala malamu balata kitoko po miziki esengaka bongo bongo toza mature toza minerté na nsima na biso tobundaka en tout cas regeza musique ya komba fo tobunda mpona koumela orchestre fo tobunda donc oza basecret mosusu tokolivre te mais tovivaka bien ensemble oyo nyonso tozwaka moke moke tokabolaka yango succès ezalaka te tout le monde aya joye aya content parce que aobeta musique oyo eza malamu mpona ye mpona humanité donc kosenkete kote wana te ya secret na biso na kati en tout cas moi lisolo moke ya kotonga ezali Man Cizé ya bala bon Man Cizé bon nana bali te célibataire donc Man Cizé aza na ye célibataire kala te oyo nyonso bakoya donc ekozala bien man Africa toza kokoba na émission na biso namoni tobandi kotengama déjà mwa liloba eza boni na émission matondo mingi man boni émission na biso ekomi presque na suka ebandaki na ebandeli malamu toyambi invité na biso Man Cizé na orchestre na ye mobeba oyo babengi bango bakosi yango wana tosepeli mingi koyoka Man Cizé na bakongolais nyonso bajita kolanda émission oyo ya 100% ja mutu na bino toyambeli bino rasta regemen na kombo ya Man Cizé yango wana bajour ekoya okomona baconcert na ye oyo azoprépare akobeta akoyebisa biso soki ekomi prêt tokoyebisa bino yango tokobongisa soki abeti bokomona yango na émission oyo ekoleka en tout cas nabosani te kopesa mbote mingi na kolo chef oyo PDG Roger Lumbala wajitenga oyo azosoutenir émission ya boye ezala te 100% ja nabosani te libota na ngai mobimba David Davina Dan na Chukelongomo nabosani te mpe bana kikwanza mbote bisika bozali Tata Kongo Luka bapeti na ngai banso ya kikwanza mbote na bino banso ya solo eloko malamu umelaka te ne kaka tolobaka tozali na Man Cizé tobandi mpenza kokoma na suka ya émission na biso bongo Man Cizé esengo ezalaki ya biso koyamba kasi na plateau na biso ya 100% ja bongo likambo nini oyo kanisaki oyo liloba nini oyo kanisaki tokotuna totuni te bongo mwa liloba pe ya suka mpona ba émission pe mpona ba nyonso baza kolanda yo pe na ba nyonso balingi koyoka miziki ya Man Cizé olobi nini pour contact na biso donc la sagesse faisant maloba ici la raté mais moi le bagnon spécialité parce que le bagnon global aussi ça peut rater mais yango na remercier émission 100% déjà et puis na remercier équipe technique nyonso oyo accompagner émission oyo et puis na PDG l'honorable Roger Lumbala Wachitenga la remercier parce que ils a émission liboso télévision oyo za télé ya reggae na kati ya Kinshasa mais on souhaitait que les musique et que les likolo parce que et ça la promotion il y a Rastafari et la musique reggae na Congo pour nous contacter Man Cizé c'est un simple Komikaka 089 570 35 10 bandera donc c'est code na biso plus 243 089 570 35 10 de remercier ba fanatique ba mélomane nyonso o balandi mission oyo na pesi bana njili nyonso mbote na pesi bana Kinshasa nyonso mbote na pesi bana mabele na bana njili quartier 13 mbote ja Rastafari na ba fanatique no kobosa na bango ya ba fanatique na yo na pesi fédération de Rasta du Congo nyonso mbote oyo zali sanga moko oyo ekumbe makamba Rastafari na kata Congo mobimba na pesi faire comme mbote ja love ya solo bandeko balandi ya radio Lisanga télévision bozalaki ebele kolanda biso kati na émission na biso 100% ja tokomi na suka wana bouti kolanda biso tobosani te ko remercier ba oyo nyonso baza ko soutenir biso tata ya bakongomani bana kimpwanza okwa kobonzaka le président Luka Obama tokobosana te Siara Umba
mwasi kitoko. Donc émission na bino yango 100% ja tokolandaka yango bino nyonso bokolanda biso bobenga biso na numéro eza wana na se ya ba écran na bino tosuki bongo na man ize na bino na kati émission 100% ja. akulele mbongai tate bakongomani naloba nini mbula ebetaka mpe katanaka tokomi na suka ya misio ya bamissionnaire biso tozali bana tata biso tozali bana ne mpongo eglize nyonso ekokangama